Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci mon roi. Alléluia. Merci ô Seigneur, car tu es bon et ton amour n'a pas de fin. Tribu d'Israël, à vous de répéter, son amour n'a pas de fin. Descendant d'Abraham, à vous de répéter, son amour n'a pas de fin. Pour ces nouveaux fidèles, à vous de répéter, son amour n'a pas de fin. Nakati ya mignololo, nakonganga epaina yo Yesue. Simba bomo ina ngai makasi ya ya. Baini batele meli koluka bomo ina. Yone kimelo na ngai ya ya. Yone boma melo na ngai ya ya. Nako bangelo kote. De la détresse, j'appelle le Seigneur. Et il m'a dit, le Seigneur est pour moi. Il me porte au secours. Et peuvent me faire les soins. Le Seigneur est pour moi. Il me porte au secours. Je vois la défaite de ce qui m'en voulait. Du fond de la détresse, j'appelle le Seigneur. Et il m'a rendu. Il m'a rendu la liberté. Le Seigneur est pour moi. Il me porte au secours. De ce qui m'a voulu. Yesu mosungi na ngai, nakozangi lokote. Mieux vaut recourir au Seigneur que de compter si des gens. Mieux vaut recourir au Seigneur que de compter si les hommes. Mieux vaut recourir au Seigneur que de compter si des gens. Le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Jésus est ma victoire, je ne perdrai de rien. Le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Jésus est ma victoire, je ne perdrai de rien. Mieux vaut recourir au Seigneur que de compter si les hommes. Mieux vaut recourir au Seigneur que de compter si des gens. Mieux vaut recourir au Seigneur. La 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 la.
de konte si de jan Atabato ya bokili babo inga iba ninga nanga Ataba ninga ya lisa Mbambi ya busiko Tupambo ni nzambi isusu upona bulamu na enzi Asepeji isusu tukutana isusu na pokwa na lilo Frama iza ningolo Oto ziko ote pala nzambi nzambi ya kumama Na bulamu na hii oya salili bisunga ina yu Tomoni butu na sika iti nzambi azwa lukumu na nyoso uyo. Asipeli iti biso tupusa na niboso na hii. Ngana yu lilo na pokwa na lilo. Frama mersi na bino nyoso batu nyoso wa maombi abusiku nzambi. Apambula bino, apambula bino, apambula bino pinza. Apambula bino mingi na sacrifice bozani kusala. Merci tuzana teme na biso tuzali kokende kobeli kula musanzambi. Tuzola musanzambi pola ba makambo na biso pwete biso moto kokite. Biso moko tokoki komipesa solisyon na makambo na biso te. Biso moko pe tokoki kokanga mupepo ebelemi na andako na biso te. Biso moko pe tokoki kokanga mupepo ya maladio etelemi na mokili te. Kasi nzambi na lola kende kula mukapona kukata mupepe. Pwete bambonge ba mipepe ba nyonso ezali ye mutu azana makuki ya kolongola mipepe oyo etelemeli biso. Bambonge etelemeli biso ezozi kozangisa biso mayele. Oyo ezali kozangisa biso ba solution tozo zanga esika na kokimela. Kenzambe na mawa na yala muka. Akata bambonge wana likolo na biso bambonge na maladi ezali kolekisa bana na nzambe ebele bambonge ezali kolekisa bato ebele ndeko soki ngana oto zingolo tomoni lisusu butu na lelo ezali grace kote pa na nzambe po ete ebele bakufi kasi biso mibale toza na ngulu yango tokende kolamusa nzambe ete nzambe asala ngulu akata mupepe oyo Zamba longola mupepo kat na biso. Zamba longola bambonge bitumba otelemi liboso na biso. Zamba kende kolongi sa biso. Toza na posa ya kimia na nzambe. Toza na posa ete tozwa kimia na bomo na biso nzambe nde mosisi na kimia. Vraiment merci na bino nyonso bato ya maombi ya musiku. Vraiment lelo tozi grâce tozi magasa mwana na papa bienvenite. Kasi lobi tokozalani susu elongo zamba pambola bino tozozwa tamingi ya kuprie ya kuprie penza ete tokota na prier penza toprie tobelela nzambe kino akoyanola biso alobi oyo nyonso akoluka ya kobeta ya kofungula alobi oyo nyonso akoluka ya komimonisa nzambe wana kosite aza na bomoi mpe liloba na ye ekosaka te azali nzambe alobaka ya solo tobelela ye yango wana tozokende kolamusa nzambe merci na bino nyonso na ntango tozokota na priere na biso zwa position malamu ya kobelema liboso na nzambe mpo ete oza liboso na mokonzi na apesi opema na bomoi apesi opema oza na ngo na pokwa na lelo malgre makambo okutani nango na journée kasi abateli yo abateli yo asepeli ete omona lisusu butu na lelo malgre baproblème okutani nango malgre bambonge okutani nango malgre bikakatano okutani nango na journée na lelo malgre bafatigue malgre bolembu kasi ye asali yo ngolo abateli yo akomisi yo lisusu na kasi na butu na lelo ebele baluki kokoma na butu na lelo ata na badifikulté kasi bakomi te kasi nzambe abatelo apesi okimia apesi elonga akomisi yo na butu na lelo ezali grâce tozwi kouta epai na ye tobanda kopesa ye merci tobanda kopambola ye konetola ye koleve kombo na ye kopesa ye masanzoli mpo ete asani ngana yo ngolu ya komona na lisusu na kati na butu na lelo ya koeleve lisusu kombone na butu na lelo malgré satan azali koluka kokombatre biso mpo ete tosangana te kasi ye apermete biso lisusu tobelema liboso na trône de gloire na ye tokende kopesa ye merci tokende koeleve ye ezala yo moto oza na hôpital soki ozali kolanda biso banda konetola nzambe ata bamaladi ata bapasi oyo ezwami nango banda koeleve nzambe mpo ete atiki yo na bomoi mpo ete apesi opema na bomoi mpo ete abateli yo asali yo bolamu omona lisusu butu na lelo banda koeleve kombo na nzambe
banda ko neto la ye, banda ko kumisa ye, banda ko leve kombo na ye, poeta za di kolona nyoso, banda ko neto la kombo na ye di kolona nyoso, banda ko leve kombo na yesu, banda ko kumisa ye, bosana ba pas na yo, bosana makambu na yo, bosana ba problem na yo, bosana ba souci na yo, Natango banda ko eleve ye kaka banda ko tanga ba kombo de ki ba kombo nyoso banda ko kumisa ye banda ko eleve ye kota la te ki nasa maladi kota la te ba problème ya kuta na ngola journée kota la te ko zanga msa kuta na ngola journée kota la ba refil ba boinga na ba misala nde ko banda kaka ko kumisa nzambe banda ko neto la e banda ko eleve ye esiko zali tanga kombo la yesu banda ko tala bola muna e tala lolenga peso pema apesi bana lo pema apesi libota lo pema ozala pema na bomo indeko banda ko eleve nzambe mpona bolamu banda ko kumisa ye bosala bapasi na yo mata na ntango na presence na nzambe alingaka ete bakumisa ye alingaka ete banetola ye na nzela na konetola nzambe na nzela na kokumisa nzambe nde bikamu esalamaka nde bagerizo esalamaka mpo ete motema na nzambe esepelaka na kokumisa ye to banda ko netola ye to banda ko eleve ye to banda ko eleve kombo na yesu kristu mpo ete aza malamu yawe toye ko eleve yo papa toye ko eleve yo nzambe ko netola yo kokumisa yo mpo ete ozali nzambe obongi na nkembo obongi na lokumu obongi na masanzoli lokumu ebongi nde na yo yawe na bomoi yo nde obongi na nkembo yawe na bomoi ata la journée moi nyalukaki lolenge ya ko embisa biso ya ko décourager biso kasi ya opesi biso makasi otie susu kondimo lendisi biso lisusu mpo ete ozali papa malamu yawe na bomoi toye kopambola yo konetola yo likolo na nyonso toye kosanzola yo koeleve kombo na yo mpo ete oleki likolo na bakombo eleki bakombo nyonso na mokili yo nde ozali nzambe na bolamu yo nde ozali nzambe na kitoko papa okumama nzambe na bomoi okumama mpona pe mopesi ngai okumama mpona pe mopesi bana na ngai na pamboli o nzambe na bomoi na pamboli o yawe na bomoi ozali kolo na nyonso na bomoi na nga yawe nani akokani na yo yo nde obongi na nkembo obongi na lokumu obongi na masanzoli yawe na bomoi nazongisi nkembo lokumu masanzoli na mboka na mosantu yawe na bomoi naye koeleve kombo na yo nzambe na bomoi naye koeleve yo nzambe na bomoi naye konetola kombo na likolo na bakombo nyonso yo nde ozali nzambe malamu yo nde ozali papa malamu nani akokani na yo nzambe nani azali okola yo papa ozali kolo na nyonso nzambe na bomoi ozali kolo na nyonso libanga na talo naye kokumisa yo papa naye koyembela yo naye konetola yo naye koeleve kombo na yo likolo na bakombo eleki nyonso yo nde ozali nzambe na lola papa yo nde okelaki biloko nyonso ya mokili yo nde okelaki likolo yo nde okelaki na se yo nde osimbi nyonso na liloba na yo papa yo nde osimbi nyonso na loboko na yo yawe nani yango akokani na yo yawe nani yango akokani na yo nani yango akokani na yo yo nde otombolaka mutu yo nde okitisaka mutu yo mutu osali bato bazala yo nde opesi biso pema na bomoi yo nde obateli biso yawe kati na mipepe yawe kati na baproblème yawe olekisi biso yawe na bomoi opesi biso elonga kouta epa na yo oyembisi biso nzembo na sika toye konetola yo toye kopambola yo toye koeleve kombo na yo likolo na bakombo eleki nyonso oza nzambe na bomoi oza nzambe na nguya yo nde ozali nzambe yo nde obongi na nkembo yo nde obongi na lokumu na masanzoli eloko moko te o nazala ngo yawe oyo nazwi na nga moko ezali te yawe yo mutu oza kobatela nga yo mutu oza kolesa nga yo mutu ozali kotambwisa nga na se na mokili yo mutu ozali kobatela nga kontre bambonge bamipepe ya baini nzambe na bomoi yo mutu ozali kolongisa nga yawe na bomoi
Yawe na bitambu na baini na ngai papa. Yo muto zadiko kati sanga bibale yawe na bomoy. Yo muto zadiko longi sangai papa. Yawe na bomoy. Ninyo na ziko ute pananga moko. Ezalite yawe na bomoy. Yawe na eko neto la yo. Na eko sanzo la otalabu la mosaleli ngai. Talabu la mosaleli nga zambi na bomoy. Talabu la mosaleli nga Yesu Kristo. Talabu la mosaleli nga yawe na bomoy. Ozo kati sangana mitambo na satana. Ozo kati sangana bambongi osekembo. Yo muto bongi na lokumu na masanzo di. Lokumu e bongi nde na yo mosantu. Oyo vandi na kiti no na bokonzi yawe. Kiti na bokonzi e bongi nde na yo Elohime. Kiti na bokonzi e bongi nde na yo Shaddai. Kiti na bokonzi e bongi nde na yo papa. Yo muto simbi kufa na maboko papa. Yo muto simbi bomoi na maboko yawe. Nani ya kokokana na yo papa. Yo muto bengi kufa la kombo la pongi. Yo muto bengi liwa la kombo la pongi. Yo muto bengi maladi na kombo na lobiko. Yawe nanya zalo kola yo. Oza nzambo bongi na kembo. Oza nzambo bongi na lokumu. Oza nzambe na pomoi. Oza nzambe na nguya. Oku mama na yo yawe. Oku mama na yo libanga na talo. Oku mama zali nzambe. Obongi na kembo bongi na lokumu. Obongi na masanzo li yawe na bomoi. Lokumu e bongi nde na yo mosantu. Lokumu e bongi nde na yo yawe na bomoi. Yawe merci yawe na bomoi. Merci li banga na talo nzambe na bomoi. Merci po na bolamu na yo papa. Na ye ko eleve kombo na yo. Na ye ko neto na yo papa. Kiti na bokonze bongi nde na yo mosantu. E bongi nde na yo yawe na bomoi. Yo muto bongi na kiti na bokonzi yawe. Na nyangwa kokani na yo. Na nyangwa kotele maliboso na yo. Na nyangwa kotele maliboso na yo papa. Yo muto bongi na kembo. Obongi yawe na bomoi. Obongi na kembo bongi na lokumu. Obongi na masanzo ni nzambe na bomoi. Yo muto longi sibiso papa. To eko tato le longa yawe na bomoi. To eko tato la victoire yawe. To eko kumisa koneto la yo. Kosanzo la yo yawe na bomoi. Obongi na kembo bongi na lokumu. Obongi na masanzo li yawe. So ki natali bana kitoko pesi ngayi. So ki natali bomoi na ngayi. Natali libala la ngayi yawe. Na lobi yawe kumama Yesu. Kumama pona bolamu na yo papa. Pona boboto na yo nzambe na bomoi. Merci yawe na bomoi. Merci libanga na talo yawe. Na lobi nini na kopesa yo papa. Lolenge nini na yembela yo kolo. Natali libota la ngayi yawe. Na zangi maloba na koloba. Na zangi lolenge na koloba. Yawe na yeko neto la yo. Na yeko pambu la yo. Na yeko sanzo la yo. Na yeko eleve kombo na yo. Yo muto bongi na kembo. Obongi na lokumo bongi na masanzo di. Obongi na kembo nyoso yawe na bomoi. Mosantu na basantu yawe. Mosantu na basantu yawe. Mosantu na basantu yawe. Yo muto bongi na kembo. Obongi na lokumo bongi na masanzo di. Obongi na lokumo nyoso yawe. Oku mama na yo. Oku mama na yo, oku mama na yo, oku mama na yo, oku mama Yesu Kristo, yonde mo santu na ba santu yawe, yonde mo santu na ba santu yawe, yo muto bongi na kembo, obongi na lokumo bongi na masanzo di, obongi na kembo nyoso yawe, oku mama, neko na tango, kende komi petola. Ozala peto ali boso la nzambi. Ete mabe nyoso salaki. Peut-être na journée loba ki maloba mabe li boso la nzambi na yo. Peut-être o silika ki. Peut-être o kutana ki na pasi songolo. E pesa ki o pasi na motema. Oloba ki malobo e pesa ki nzambi no kumute. Yende na tango kobele mali boso na kolo na yo. Yebisa nzamba limbisa yo. Na mabe nyoso salaki. Oyo mona ki peut-être o talaki di kambu. Oye pemiso na yo e sepe isi zambete. Ndeko banda ko konfese mabe na yo. Ke ndeko sale examen de conscience tala bomoi na yo. Lo lenge nino mitambu isa ki lelo. Lo lenge nino beyo zala ki liboso na nzambe. Ndeko zambe ayo kalibonde na batu na masumu te. Toke ndeko lele te nzambe alimbisa biso. Zamba yo ke la biso mawa. Na mabe nyonso to sala ki. To senga bolimbisi to priye na kombo na Yesu.
Yahweh, toye liboso na kiti na bokonzi na yo papa. Na belemi na se na makolo na yo Yahweh na bomoi. Na ye liboso na yo Yesu Kristo papa. Na ye komi kiti sana se na makolo na yo. Pwete na kokite Yahweh na bomoi. Na zanani Yahweh na bomoi kolo liboso na yo. Na zambu tu pamba mutu na poussière zambe na bomoi. Na belemi liboso na yo papa. Ko reconnaître ma benanga liboso na yo. Na nyoso na sale la kyo papa. Na maloba langa ya mabe Yahweh. Na découragement Yahweh na bomoi. Na bolembwe la takinga Yahweh. Na yeko senga yo papa. Olimbisa bomoi nangai. Oyo kelanga mawakolo. Olimbisa bomoi nangai. Otange nanga mabete Yahweh na bomoi. Na ye na sene kulusu na yo Yahweh. Osenga mawa na yo po na bomoi nangai. Na maloba nangai nyoso Yahweh ya mabe. Na kocho na koina na ko kanisa makanisi mabe Yahweh na koloba malobo ebukisa kibatu misusu ebebisa kibatu misusu mitema Yahweh na inaki na chola ki Yahweh na bomboi na yepa na yo Yahweh nyimbisa ngai na maloba langa nyoso ya mabe Yahweh na pusa nini boso na yo papa na bele mili boso na yo bule Yahweh nyimbisa ngai na mabe nyoso na sale la kyo papa na découragement nyoso Yahweh na bomboi na bolembwe lata kinga Yahweh na sengi olimbisa ngai eto yokela ngai mawa papa olimbisa bana na ngai olimbisa bobai na ngai oyokela biso mawa tobele mie pai na yo zambe osenga bobele mawa na yo olimbisa ndaku na ngai olimbisa bandeko na ngai olimbisa Yahweh ekolo libotala ngai libotambai na ngai papa oyoka mawa zambe na bomoi limbisa Yahweh na bomoi baleki na nga baya na ngai limbisa baboti na ngai limbisa basemeki na ngai Yahweh yokela biso mawa Yahweh limbisa mabe na ngai Yahweh yokela biso mawa otange na nga mabete Yahweh na kweyi na se na makolo na yo na ye liboso na yo na ye na se na makolo na yo ete Yahweh limbisa ngai Yahweh yokela nga mawa otange na nga mabete Yahweh na bomboi longola modili liboso na biso longola modili liboso na biso yokela biso mawa olimbisa bana na yo nyonso oyo babelemi na kati na maombi na busiku bao babelemi pete Yahweh olimbisa bango olimbisa mabota na yo olimbisa bana na yo Yahweh na bomoi kodi Christ mobimba Yahweh oyoka mawa likona bana na yo olimbisa biso Yahweh na bomoi otangela biso mabete otangela biso masumute Yahweh limbisa nzambe na bomoi Yahweh yoka mawa pona biso bana na yo papa nimbisa biso Yahweh tosengi ngolu na yo tosengi mawa na yo na bomoi na biso papa oyokela biso mawa papa olimbisa biso tobelemi epai na yo tobelemi na makolo na yo osenga bolimbisi na o nyonso tosalela kyo Yahweh nimbisa biso Yahweh kotangela biso mabete Yahweh kotangela biso masumute Yahweh limbisa biso toza bana na yo ondimaki kokufa ne kulusu Yahweh pwete biso tozwa ngolu Yahweh na bomoi otangela biso mabete Yahweh sopa mawa na yo tolingi tobele mapule liboso na yo lokola yo kolo na biso zali bule papa tolingi tobele mabule lokola yo toliepe pa na yo zambe olongola masumu na bomoi na biso olatisa biso bilamba la petwa po ete toyeba na kobelema liboso na yo olongola biso bilamba na salite oyo ekangi biso Yahweh oyo ezali kwapeshe biso ya komona elongi na yo Yahweh na bomoi longola biso bilamba na salite po ete tomona nkembo na yo longola masumu ekangi biso longola mbindo ekangi biso longola bilake mabe ekangi biso Yahweh tobelemi epai na yo mosantu ozali nzambe na bomoi Yahweh toye komipetola toye kolongola salite toye kosokola bilamba na biso komisa biso petwa liboso na yo komisa biso petwa liboso na yo tobelema liboso na yo papa lolenge olingi biso tozala Yahweh lolenge olingi biso tozala Yahweh Yahweh petola biso na makila na yo na makila na yo mosantu Yahweh na bomoi
limbisa biso yawe limbisa bomo ina biso otika biso te yawe peto la biso na makila na yo komisa biso petwa komisa biso petwa yawe na bomoi makila ne sokola biso makila ne petola akila ne longola salite ata ya muke yawe na bomoi oye tikala kila bomoi na biso yawe longola yango na makila na yo petola bana na biso yawe longola bango na mbindo longola bango na masumu longola bango na bilakeni mabe longola bango na mbindo yawe petola nzambe na bomoi yawe sokola na makila na yo kangola nzambe kangola yesu kangola nzambe na bomoi kangola biso petola biso longola biso masumu longola biso bilamba na salite longola biso bilamba na salite oyo ekangi bomoi na biso petola biso yawe na bomoi tomona enongi na yo tomona yo yesu yawe longola salite petola biso na makila na yo petola biso yawe na bomoi yawe na bomoi na kombo na yesu na ntango okende kobelela nzambe présence na nzambe asiste biso na kata priere ebandeli kino suka tolingi tovivre loboko la nzambe na kati na priere ete présence na nzambe ezengela biso présence na nzambe elata biso présence na nzambe manifeste na kati na priere tolingi tomona loboko na nzambe tolingi toyoka mongongo na nzambe tolingi ete nzambe amanifeste na kati na priere nzambe amimonisa tokende na koprie na kombo na yesu yawe tobeleli présence na yo tobeleli présence no kati na bomoyo na bomoi na biso yawe tobeleli présence na yo yawe kita yawe na bomoi kita kozwa place yawe kita kovanda na bomoi na biso kita koya kovanda kita koasiste biso na kati na priere yawe tobeleli yo yawe tobeleli yo nzambe na bomoi olata bomoi na biso olata biso yawe na bomoi olata nzoto na biso omanifeste na kati na priere nzambe na bomoi ebandeli kino suka yawe na priere yolata biso nzambe na bomoi yolata bomoi na biso papa yolata nzoto na biso yawe na bomoi toyei liboso na yo toyei liboso na yo yawe na bomoi olata bomoi na biso olatisa biso na makasi na yo yawe na bomoi oasiste biso na priere papa ebandeli mpe suka ebandeli suka ya priere yawe tosengi olata biso tosengi ozala na biso tosengi omanifeste yawe tolingi tomona lobokolo na priere tolingi tomona yo kosala yawe tolingi tomona yo yawe na bomoi kozwa place na bomoi na biso yawe na bomoi kolo yaka kozwa place yawe yaka kozwa place yawe kodirige biso na kati na priere kodirige biso na priere yawe naza na posa na yo yawe naza na posa na yo yawe naza na posa na yo yawe tondisa biso na makasi na yo yawe na présence no na kati na esika o tolingi omimonisa tolingi osala yawe na bomoi tolingi tomona loboko na yo yawe manifeste na bomoi na biso yawe na bomoi na biso tolingi tomona loboko na yo tolingi tomona yo yawe tolingi tomona yo yesu toza na posa na yo yawe toza na posa na yo na bomoi na biso yawe na bomoi na biso papa tosopeli o mitema yaka kovanda yawe yaka kovanda yawe yaka koasiste biso na priere tolingi tomona loboko na yo tolingi ozala na biso tolingi opesa biso makasi yawe yesu kristu nzambe na bomoi tondisa biso na molimo mosantu kamba biso yawe kamba biso yawe kamba biso yawe yawe na bomoi tobeleli yo na kati na maombi na mosiku tobeleli yo yawe na bomoi yaka komanifeste yaka kosala yawe yaka kosala nzambe na bomoi yaka kolata biso yawe yaka kolata biso papa ete yawe otondisa biso na molimo mosantu otondisa biso yawe na bomoi kamba bomoi na biso kamba biso na priere kamba biso na priere yawe kamba biso na priere nzambe kamba biso
biso na priyero Yawe na bomboy Toza na posa na yo Toza na posa na yo Toza na posa na yo Yesu Toza na posa na yo Yahweh Toza na posa na yo Zambe na bomboy Yawe na bomboy Assiste biso na priyero Assiste biso na priyero Mimoni sa Yahweh Tolingito mona no boko na yo Tolingito mona yo Tolingito simba yo Yawe na bomboy Manifeste na priyero Manifeste Yahweh Likolo la bana na onyoso Ba onyoso ba koti maombi Yawe na bomboy Onyoso akolanta Yawe manifeste Kat na priyero zambi Kat na priyero zambi Manifeste Manifeste zambi Toza na posa na yo zambi na bomboy Toza na posa na yo Yesu Toza na posa na yo papa Toza na posa na yo Yesu Manifeste na priyero na lelo Yeba na kolata biso Yeba na kosimba biso Yeba na kokamba biso Yawe dirije vina biso Kamba bomo ina biso Na kat na priyero zambi Toningito mona no boko na yo Toningito mona no boko na yo Toningito mona no boko na yo Toningito mona yo ko manifeste Toningito mona yo ko manifeste Toningito mona yo kwa ji Yawe na bomoy Na kombo na Yesu Kristu Na kombo na Yesu Neko na tango to zaliko kende ko priye po na mboka na biso Mboka na biso kongo ere keza na pasi Mboka na biso kongo ere e soufri To kende ko lela po na mboka na biso To tala bandeko na biso bazaliko zanga talipa la kolia To tala bandeko na biso bazaliko soufri na ba este kuna E sika ba gyere zaliko zwama To kende ko bele la zambe po na mboka na biso Talabane bele basala bagoma kuna basali ko soufri to kende ko bele la nzambe a system boka la biso ete to lela po la mboka la biso ete to mona loboko la nzambe na mboka la biso zamba e bala koyoke la biso mawa zamba e bala ko manifeste kembo la e na mboka la biso po ete bele na bala la nzambe bazana kat na mboka wana mboko ezali mboka la pasite mboko to koki ko sama kambo bele kasi ko batu bazoko ka kwa facete to prier pour la mboka na biso to kende ko prier to kende ko lela to banzambe a kende ko sala pour la mboka na biso apesa batu misala apesa batu mayele lo lenge ni na ko sala pour te mboka kende ni boso to prier na kombo na Yesu Kristu Yawe to yeli boso na yo yawe na bomoy Yawe to bele mina sena makolo na yo Papa na tango to yeli boso na yo To yeko tika mboka la biso na maboko na yo Zambe na bomoy To yeko lela pona mboka la biso To yeko lela pona mboka la biso Zambe na bomoy To yeko lela Yesu Kristu To zana posa no na mboka la biso To zana posa na yo zambe na bomoy Tale bele abana na yo zambe na bomoy Bazari ko sufri na kat na mboka o yawe mboka la biso nzambe na bomoy etoni na richesse nzambe na bomoy kasi pasi ezali kaka na mboka la biso kolela na kolela nzambe na bomoy bana no bazangi kimia nzambe na bomoy misale ezali te nzambe na bomoy ba misusu bazali kokufa mpona nzala yawe yawe toye kosenga mawa na yo likolo la mboka la biso yawe na bomoy toye kolela mpona mboka la biso To yeko lela nzambe na bomoy Yawe asiste mboka la biso Kongo Yawe asiste mboka la biso Yoka mawa nzambe na bomoy Yawe to yeko lela pona mboka la biso To yete nzambe o manifeste O manifeste kembo na yo O manifeste kembo na yo Nakata mboka la biso E pambano bazali ko soufri na ba este kuna Na ba goma kule sika ba gere zwami Yawe kende ko asiste bango E sika ba inondasyo zwami yawe kende kwa asiste bango baza na pasi yawe na bomoy mingi batika libitike mingi baza isu na baboti te mingi baza isu na batute yawe na bomoy bako kimela wapi yawe soki epai na yo te nzambe na bomoy papa toye na sena makolo na yo yawe tobele mi epai na yo komemelo mikumba mboka na biso yawe na bomoy tala bana no na pasi mamisu bazali kokufa na nzala mamisu
bazo zange loko la kolia maladi kise zate maladi traitme zate po ete mbongo zate ya we na bon moi sembo la loboko na yo na katina mboka na biso sembo la loboko na yo zambe pesa bala tuwa yele na katina mboka o papa na mboka na biso ete mayele ya koluka misala mayele ya koluka ete zambe po pasue longwa papa toye pa na yo zambe na bon moi toye kole la po na mboka kanyisa bana bitiki oba tika lina ba este kuna na bagoma zambe na bon moi bazana isika lango kimela te bazata na biloko na kolia te yawe Yesu Kristu zambe na bon moi kende ko sembo la loboko na yo papa toye ko bele la yo toye ko bele la yo zambe na bamboka na biso papa ete yawe sembo la loboko yawe mimonisa yawe visite bana na yo yawe visite zambe na bon moi yawe visite zambe sembo la loboko na yo papa pe mimonisa nzambe na bon moi kotika bana na yo te kotika bana na yo te nzambe kangola bana na yo kangola yawe kangola nzambe na bon moi kotika bana na yo te kotika te nzambe kotika te yawe kangola bana na yo kangola nzambe na bon moi kangola bana na yo nzambe kangola bana na yo papa Mikisa na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu ndeko na tango kende ko la musa nzambe pona ba prop na bande ko na biso nyoso o baza na opito ete nzamba e bana ko sale la bangongolu nzamba e bana ko mimonisa na kati na bande ko la biso nyoso o bazwa mi na bopito o bazwa mi na basam na ba na bopito bazangi ba ki bazala ba pasti ba komi na suka minganga ba tiki bango ba tie bango na salo bazela kaka liwa kasi nzambe bobimisi na maladi akende kokangola bango esika batie bango ete nzambe akende kolamuka likolo na bana na ye nzambe akende kolongola pasi oyo toleli mingi na mbula oyo bato bazali kolela bato bazali kosufri na badouleur na motema ya kobungisa bandeko ya kobungisa baboti ya kobungisa bayaya ya kobungisa fami ete nzambe akende kolongola maladi oyo na kati na bopito na bandaku na mokili nzambe apesa biso kimia nzambe aboma badouleur oyo badouleur oyo nzambe ayokela biso mawa tokende kolamusa nzambe ete nzambe alamuka akanga mupepo na maladi oyo ezali kolelisa babote ebele kimia eza lisusu te pasi bato esengo eza lisusu te tema kufeli mingi kasi pasi eleki na motema pasi eleki douleur ezolelisa bana na nzambe nzambe akende kokanga mupepo na kufa nzambe akende kokanga mupepo na maladi oyo ezali kobundisa bana na nzambe tokende na koprie na kombo na Yesu yawe toye liboso na yo papa toye na se na makolo na yo yawe tobelemi liboso na kiti na bokonzi na yo papa na tango Yesu Kristu toye liboso na yo yawe toye na se na makolo na yo toye komitika nzambe toye kobelela bao nyonso baza na bopito bao nyonso baza na pasi nzambe na bon moi bao nyonso bazali kosufri nzambe na bon moi sembola loboko na yo papa visite bango yawe na bon moi visite bomoi na bango esika nyonso bazali yawe na bon moi bao nyonso bazala bopito papa kende kolamuka yawe na bon moi kende kolongola maladi nzambe tala badouleur na bana na yo tala bapasi na mitema yawe yokela biso mawa toza na posa na kimia na yo ete maladi oyo esila likolo na bana na yo ekeswa maladi nini papa yeza maladi moko te kotelema liboso na yo yawe na bon moi yawe kende korestore mabota na bopito kende korestore yawe na bon moi yo nde ozongisaka misuni yawe na bon moi ozongisaka misisa na mikuwa yo nde opesaka kimia yawe na bon moi Yesu Kristu visite bana na yo visite yawe na bon moi visite bana na yo visite yawe na bon moi visite bana na yo yawe na bon moi yo nde ozongisaka misuni na kati na mikuwa yo nde ozongisaka misisa na nzoto na mutu yo mutu ozongisaka pema yawe papa yo mutu mosusu azali te oyo azongisaka pema na nzoto na mutu oyo azongisaka bon moi yawe
Oya longo la kaba maladi ate koti na misisa. Yawe na bon moyo soko laka. Kolongo la maladi nzambe na bon moyo. Kita ko visite banana yo. Kita ko visite banana yo. Longo la maladi yawe. Oza liko nyoko la banana yo. Oza liko nyoko la mabota na yo. Yawe na bon moyo. Ba maladi nyoso nzambe na bon moyo. E kende kobi makati na banana yo. E longwa la nzoto na banana yo. E longwa la nzoto na banana yo. Zambe na bomoy. Visite banana yo. Visite banana yo yawe. Visite na bopito. Visite na bandaku. Mami susu basangi atakis na komela. Yawe toyeko la musa yo yawe. Yawe toyeko la musa yo papa. La muka yawe na bomoy. Visite banana yo. Visite ba onyosto basala bopito. Yawe na bomoy kolo. Visite ba mona loboko na yo. Ba mona kembo na yo. Longo la maladie. Longo la pasi yawe na bomoy. Omoy nazali ko nyoko la banana. Nakat na maladie nzambe na bomoy. Nakat na kufa yawe. Yawe visite banana yo. Yawe longo la banana na bambetu na bopito. Yawe longo la banana na bambetu na bopito. Yawe kango la banana yo. Longo la maladie nzambe na bomoy. Maladie kanga ki banana yo papa. Yo muto zali papa. Ozali longa la maladie nyoso. Yawe na bon moy. Kombo kom, maladie mokote. E koko kala di boso na kombo na yo. Kombo na yo kaka. Maloba na yo kake sili saka maladie. Kotala na yo kake sili saka maladie. Tozana posa yawe. Okita yawe na bon moy. Pona ko visite banana yo yawe. Pona ko visite mabota na bandaku. Ba onyo so bazali ko bela yawe. Ba onyo so bazala pasi yawe na bon moy. Ba o bazali ko sufri nzambe na bon moy. Yawe tozana posa na yo. To lingi to mona loboko na yo papa. To lingi to mona loboko na yo nzambe. To lingi to mona yo ko kita. Ko kita kolongo la maladi yawe. Ko kango la bana la yo nzambe na bon moy. Yesu Kristi nzambe na bon moy. Kotika bana na yote. Kotika bana na yote yawe na bon moy. Kango la nzambe longo la maladi. Maladi ko ki koza posa nzoto wa mutute yawe. Maladi ko ki koza sika la nzoto na mutute papa. Vete nzoto ezali tempelo na yo. Yawe kita kwa ji yawe. Kita kwa pikola yawe. Kita kwa longo la yawe. Kufa ezingeli bana na yo. Yawe na bon moy. Longo la maladi. Longo la kufa yawe na bon moy. Nikolo la bana na yo nzambe na bon moy. Boba telemi yawe pona kubuni. Pona kole kole li sabana na yo. Yawe tala ba douleur na mitema. Yawe tala ba pasi na mitema. Yawe tala ba pasi yawe na bon moy. Ya bana na yo nzambe ba pote nzoki. Place na kozokeze susute nzambe. Douleur eleki yawe. Batu ba lembi yawe na bon moy. Yesu Kristu yawe. To yeko la musa yo papa. To yeko la musa yo nzambe. La muka yawe. La muka Yesu. La muka yawe. Opa musa pinzoni na banana yo. La muka yawe. O restore banana yo. La muka yawe. Yesu Kristu nzambe na bon moy. Yesu Kristu nzambe. Longo la maladi nzambe. Longo la maladi yawe. Longo la maladi nzambe. Longo la maladi yawe. Oye kangi banana yo nzambe na bon moy. Oye zali kokanga mabota na yo. Tale bele basandi na bopito. Yawe mingi basangi ataprasa go chabango. Yesu Kristu nzambe. Toza na posa tombo na loboko na yo. Toza na posa tombo na mika mwana yo. Toza na posa eto sala. Yesu Kristu mwana loboko na yo. Kango na nzambe na bon moy. Kata bashai na maladi. Yawe bansa bashai na maladi. Longo la maladi yawe. Longo la pasi yawe na bon moy. Nikolo na bana na yo nzambe na bon moy. Boba lani na mambeto wa bopito. Boba komi na suka. Pema la suke ringe kende. Yawe yonde mo zongi sina pema. Yonde mo pesi na pema. Yonde mo pesi na makasi. Yesu Kristu zana posa na yo. Tozana posa na yo nzambe. Yesu, restaure ma bota yawe. Restaure nzambe. Yawe pesa bomboi. Nikolo na bana na yo nzambe. Boba zana pasi na mitema. Boba zali kolela nzambe. Boba zangi kimia makambo eleke di bango papa. Bayebe sikala kokima te yawe. Mzuma zate na mbongo. Yako somba kisi te papa.
misusu yawe na bomboy zoto eneba gosie komina suka Yesu Kristu maladi nini ekotele mariboso na kombona yo maladi nini ekotele ma yawe maladi nini ko resiste yawe liboso la yo yawe nini ko resiste liboso la yo Yesu tozana posa na yo tozana posa na yo nzambe tozana posa na yo yawe o restore yawe o restore zongi sali susu pema o zongi sali susu makasi yawe maladi nini papa yondo salaka Yesu yondo bikisaka yondo kangolaka yondo bikisaka yawe na bomoi papa to sengi ngolu na yo to zana posa na yo yawe hete yawe o manifeste iko na banana yo yawe na bomoi kolo yondo salake sika batu wako kiko salake yawe sika maene na batu esuki esika minganga na batu doktere esuki yawe yondo bandi zambe na bomoi banda na nzoto na bango papa banda ko restore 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 yawe banzoto na bango na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo ndeko la tango kende kotika bana nyoso babunga kinzela kati na nzambi bao nyoso babungisa kibontimi na bango batika kikolanda nzela na nzambe bakomi kolanda nzela na mokili bakomi kolanda nzela mukuse mpona kodongwa liboso na nzambe satana talisi bango bisengo na mokilo ekoleka babosani liloba na nzambe babosani nzela na nzambe bamikoti na kati na distation bamikoti na bolembu na nzoto tokende kobelela nzambe akanisa kondima na bango akanisa ntango bayambaki ayambaki yesu mokolo na liboso na bomoi na ye ete nzambe akangola bango nzambe alongola bango bisika bazali nzambe akende kozongisa bango lisusu na kati na elanga na ye nzambe akende kolokota bapaya bao nanu bayebi ete nzambe akende kolokota bango ete asala bango ngolo ete bayeba nzambe ete tokomi na ntango na suka nzambe akende koluka babrebi na ye nzambe azongisa babrebi ne na kati na elanga nzambe ayoka mawa tosobelela nzambe na kombo na yesu yawe toye liboso na yo toye kosenga ngolu na yo papa likolo na bana no nyonso babungaki papa bao babungaki nzela na yo o batambolaki lolenge olingi te papa yawe na bomoi batikaki nzela malamu yo papa oyo olakisaki bango papa mpe bakoti na makambo na mokili na ntango balandi nzela mokuse posa na mokili oyo ekoleka papa kasi babosani liloba na yo babosani bisengo olakaki bango babosani bilako olakaki bango bakwei na kati na masumu yawe badindi na kati na masumu yawe yawe toye kobelela mawa na yo yawe na bomoi kolo boyina talisi bango makambo na mokili boyina talisi bango baposa na mokili boyina talisi bango bisengo na mokili abosanisi bango ke ekoleka babosani ete kombo na yo ekosikala basiki yo yawe na bomoi toye kosenga mawa na yo yawe na bomoi kende koluka babebi na yo nzambe kende koluka bana na yo na kati na elanga yawe zongisa bango na elanga na yo papa bao nyonso babungaki papa bao nyonso bapengwaki batikaki nzela na yo yawe na bomoi bakoti kati na masumu bakoti kati na mabe yawe na bomoi batiki nzela na yo yawe kanisa mokola liboso bayambaki yo kanisa mokola liboso bayaki na sengo liboso na yo yawe na bomoi papa yo ndokoki na kozongisa mutu na nzela na yo papa otika bango te kokufa na masumu otika bango te babunga otika bango te baumela na mabe otika bango te nzambe na bomoi yawe na bomoi kolo kende kolamuka mpona babrebi na yo kende kolamuka mpona bana na yo bao babungi nzela ye bao bapengwi yawe bao bazongi nsima yawe kende kokanisa bango papa yawe na bomoi kanisa bango na misala basalelaki ya liboso kanisa na posa malamu bazalaki nango yesu kristu mpona kosalela yo papa yawe kanisa bango yawe sopa mawa na yo yawe na bomoi
tala bana na nsambi na bomboy lolenge ba pengu yawe lolenge ba longwe na nzela na yo lolenge ba mipesi na makambo na mokili nzambe na bomboy ezala bango mokose yawe kase zamo limo mabenza liko kontri bango yesu kristu kende kokanisela bango papa kende kolengisa bango kende kolakisa bango lisusu ozali nzambe na bolingo papa ozali nzambe na bolingo ata bato nyonso baboyi yo yawe kasi oboyaka bana na yo te yo sikaka baoya yo te yo talaka baoya yo na misu na mawa yesu kristu nzambe na bomoi kende korestore bango kende kozongisa bango na nzela na yo zongisa bango na elanga na yo papa tala lolenge bapanzani yawe na bomoi yawe na bomoi kolo yesu yoka mawa kanisa bango nzambe na bomoi kanisa bango yawe kanisa bango yawe longola bango na kokangama na satana longola bango na kokangama na bandoki longola bango na kokangama na makambo na mokili longola bango na kati na bakisi yawe yawe restaure vi na bango yawe restaure vi na bango papa restaure vi na bango yawe yawe na bomoi na muka mpo na babrebi na yo nzambe na bomoi yawe yesu kristu nzambe na bomoi kanisa bolingo na bango ya liboso kanisa tango bandimaki yo papa tango bakotaki na mai na batemi yawe balobi bandimi yo lokola mokonzi mpe mobikisi yawe satana sepelaki te yawe na bomoi papa yango amemi bango na nzela mabe yango abungisi bango alongoli bango mayele na yo yawe apesi bango mayele na ye yesu kristu kende kokangola yesu restaure yawe fongola bango miso zongisa bango mayele yawe bayebe esika bauta bayebe esika bauti nzambe yesu kristu nazala posala yo yawe restaure bana na yo ata bapaya bayebi yo te yawe yawe sala bango ngolu tokomi na tango na suka yawe tango tokomi na suka yesu kristu nzambe restaure bomoi ya bana na yo restaure nzambe na bomoi restaure yesu restaure nzambe restaure papa toza na posa na yo papa toza na posa na yo toza na posa na yo yawe restaure yawe restaure nzambe kita yawe kita ko restaure mabota luka bala na yo yawe yawe tala bango tala bango nzambe na bomoi tala bango yawe yesu kristu tala bango lolenge bakomi yawe mosika no pasi mosika no pasi tala lolenge babungi tala lolenge batiki bondimi nzambe na bomoi restaure bomoi na bango papa restaure yawe na bomoi restaure zongisa bango na elanga na yo zongisa bango yawe zongisa bango zongisa bango papa na kati na elanga na yo mbona yesu ndeko tokende kobelela nzambe mpo na bandeko nyonso bazala baprison bao bazoluka mikanda bao bazoluka mabala bao bazoluka kobota basali mibambula na bambula babotaka te basimbaka bana te nzambe na lola akende kopesa bango bana nzambe na lola akende kokangola nzambe na lola apesa mabala nzambe na lola akende kolamuka mpo na bana na ye tokende koprie tokende koprie na bao nyonso bazali na mobembo na voyage bazali komeka mbula na mbula ezali kosimba te mbalo nzambe akende kolamuka mpo na bango nzambe akende kolamuka ete mbalo babungisa lisusu mbongo te mbala o nzambe baresi nzambe alamuka kota likambo na bango na bao nyonso bazali koluka misala esika nyonso bazokende eza refi kasi mbala oyo yo aluka musala nzambe alamuka ezala nzambe moto apesa bango musala esika bakosala ya malamu esika bakozwa poste malamu tokende na koprie po ete bazali bana na nzambe nzambe akende kolamuka mpo na bana na ye yokende koprie na kombo na yesu kristu yawe toye liboso na yo toye kosenga papa toye liboso na yo toye na se na makolo na yo papa kende kovizite bana na yo oyo bazala baprizon nzambe na bomoi bainyonso bakangi bango oyo bajuge bango yawe na bomoi yesu kristu juge jugema solo ezali epa na yo yo nde avoka ya solo
kende ko biki sabango na kat na prison. Longola balano na ba centre fermé esika ba kangi bango pola mikanda. Yawe lobe sika makolo na biso nyati. Yango pesa meli biso. Yawe sika bazala ba centre fermé kuna. Yawe na bon moy. Ete mikande pesa me na bango. Mikande pesa me na bango yawe. Yawe pasie longwa. Yawe la muka pola bango. Visite bango zambe. Bamona loboko na ona nguya. Bamona loboko na yo papa. Bamona loboko na yo. Bamona loboko na yo. Bamona bikamwa na yo. Na ba centre fermé bazali. Na ba na bo na ba prison. Yawe na ba moy. Loboko no na nguya sala. Kimia no sala. Kimia na yo sala. Kimia na yo sala. Yawe na ba moy sembo na loboko. E pa bana na yo nyoso. Baba zoko tisaba dosi na misala na masosete. Yawe na ba moy. Mbalo la muka papa, mbalo dosse la banko yondo traite, mbalo dosse la banko yondo traite, yawe na bon moy, ba onyoso ba zwami yawe na bon moy, na ba problème na ba voyage, ba problème na mabala, yawe na bon moy kolo, kende ko restaurer, kende yawe kola muka, mbalo ba zwa elonga, mbalo ba simbe longa na yo, mbalo ba kizala na elonga na yo, mbalo zambe na bon moy, yali boso ba salaki ba komoko, bala musa ki yo te yawe, kasi ya mbalo papa, bango bala musi yo, yawe na bon moy, bala musi yo zambe, oe yawe na bon moy, bala musi yo kota di kambu na banko, okota esika ba seve na bango za liko kota, esika ba demasha bango amisale za liko salama, yawe bala musi yo mbalo, mbalo yawe na bon moy, bamona loboko na yo, bamona mihaka na yo, bao bazana ba problemi yawe, bazwa kimia nzambe, mbalo bala musio papa, mbalo bala musio yawe, ete yawe na bon moy, mbalo to basala kama kamula bago moko, kasi mbalo nzambe na bon moy, bayebi na kola musa yo, elombe na etumba, elombe na etumba, mokati na makambu na sembo, yawe zaliyo yawe na bon moy, Yesu Kristu nzambe na bon moy, kende na tango ko visite, kende ko restore nzambe, kende ko kangula, kende ko mimonisa, yawe na bana na yo nzambe na bon moy, na bana na yo, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, ete mbula o nzambe na bon moy, ezala mbula na resite, likolo na bana na yo, kwete yo kangi mo pepe, oyo yo kangi nanya ko fongola, oyo yo kangi nanya ko fongola, anzali te nzambe na bon moy. Merci pour la kokanga mou pepo. Merci pour la kokanga mou pepo. Merci nzambe na bon moy. Pwete o lamu ki di kolo na bana na yo. O lamu ki di kolo na ba fami. O lamu ki di kolo na bana na yo. O lamu ki di kolo na mabota. O lamu ki yawe na bon moy. Merci yawe na bon moy. Merci banga na talo. Tokende ko fuye po na mboka la biso Belgique. Esika yo zali. Soko za ufanda kala Londres, soko ufanda kala Tazini, bondela esika makolone nyati, esika bayambio, wete mbo nzambalobi esika nyo mbokende, esika nyoso bako yambabino, bo pambola, pambola peyo yambio, pambola peyo, biso batoto zala Belgique, to pambola mboko yambibiso, to pambola mboko yambibiso, wete kimia na nzambe, ezala na kata mboko yambibiso, to vivre na kimia na ye, to vivre na sengo na ye, ko bange longwa, ba passe longwa, minyoko longwa, maladie longwa, kimia na nzambe, to bika bolamu na nzambe, na kati na mboka oye ya mbibiso, to kende na kopriye na kombo na Yesu. Yawe to ye liboso na yo, to ye ko rekomande mboka oye la ndibiye ya mbibiso, mboko na Belgique nzambe na bon moy, e ya mbibiso na kati na mboka oye. Yawe na bon moy, ele si biso papa, elati si biso, epe si biso misala, zambe na bon moy, evani si biso na kimia, to sengete yawe na bon moy, mboko e pambo la mako ute pa na yo, mboko e mona bolamu na yo, kimia na yo zambe na kati na mboka o, kimia na yo zambe, to tiki bakozi nyoso la mboka o, ete yawe, ba decision nyoso bakozwa po la mboko papa, ezala decision malamu pona biso bana na yo, ete mbula o zambe na bon moy, to lingito bika bolamu nona kati na mboka o, fete sika makolo na biso nyati yawe, yangwe pesa meli biso zambe na bon moy, mutu na kolongo la zate yawe na bon moy, liloba nelo bi yawe na bon moy, mboko eto nyati pesa meli biso, yawe to nyati mboko la Belgique, e pesa meli biso, to nyati mabeleo zambe, e pesa meli biso, ete
ye Yahweh, mbuli Yahweh na bomoi, mimonyi sana kati na mbuka oyu, mimonyi sa likolo na bakonzi nyoso, mimonyi sa Yahweh na bomoi, likolo na bana na yo Yesu, Yahweh na bomoi, boba zo sale lo na kati na mbuka oyu, Yahweh na bomoi, ezala ba oto zo prie na bangote, ezala boba zali na ba igrizi msusu, kasi na ento zali kodi Kristo zan zoto moko, pwete to zali bana na yo, Yahweh siko mimonyi sa na kati. Nzamba zali yo kaka peut-être le liming ro bi nzamba zo yo kangali susu te nzamba zo mona ngali susu te Ambe la muka pona likambu nanga sokeza maladi sokeza pasi azali nzamba longola ka maladi sa cicatrice Muka Yesu Kristu, tala mupepe telemi, tala bambonge telemi, Yahweh na bomoi la muka Yahweh na bomoi na biso, la muka la bana na biso, la muka Yesu Kristu, toyeko la musa yo papa. Biso moko toluki basoli soto kokite. Biso moko toluki kosala na ndenge na biso toko kite. Yahweh na bomoi. Na tango na yeko la musa yo. Yahweh na yeko la musa yo. Yahweh na yeko la musa yo. Yahweh la muka. Yahweh la muka. Yahweh la muka. Hey Yesu Kristu. La muko kata mupepoy. La muka nzambe na bomoi. Na yeko la musa yo enombe na etumba. Na yeko la musa yo enombe na etumba. Yahweh la muka, okata mo pepo na ndaku nanga, okata mo pepo Yahweh na bomoi, Yahweh bambongo ekatana, Yahweh na bomoi, bambongo ekatana nzambe na bomoi, bambongo ekatana Yahweh, bambongo ekatana.
Yesu Kristu nzambe na bomoi na yekobelela yo na yekobelela yo kata mo pepo yawe na bomoi de kokolemba te eza pona bomoi na yo banda kobelela nzamba la muka kobelela nzamba la muka kino kata mo pepe Zamba kata mo pepe tomo la loboko la nzambe Zamba longo la mo pepe Zamba zari kapabli ya bongwa mite Lolenga kanga kia bayekoli Ya biso pia kokanga Deko toba nda kopriye Yamba kanga mo pepe la biso Akanga bambongi etelemi O etelemi ya bakomba muka bangomba la bami pepe Toki ende kopriye Yawe na bomboy Yawe telema yawe na bomboy Kata bangomba la mi pepe Oye telemi na bandaku na biso Na bomoi na biso yawe na bomoi Yesu toza la posta la yo Yawe la muka papa Yawe la muka na bomoi na biso Yawe la muka papa Yawe la muka Yesu Kristu Yawe kata mo pepo yawe Toye ko bele la yo Toye ko la musa yo zambe na bomoi Toye ko beta yawe na bomoi Toye ko beta Yesu Kristu Toye ko ye fweta Fongo de la biso yawe Kata mo pepo yawe La muka yawe na bomboy La muka yesu La muka nzambe La muka yawe na bomboy Tango eko mitangu na yo La muka yawe na bomboy Kanga mo pepo yawe Kanga mo pepo yesu Kanga mo pepo yawe na bomboy La muka yawe na bomboy La muka yawe Yawe toza la posta la yo Yawe toza la posta la yo Yawe la muka kata mo pepe Kata bambonge yawe na bomboy Kata bambonge yawe Toye fay na yo Toye na makolo na yo Zambe na bomboy Longo la ba mi pepe bambonge Longo la ba douleur yawe Longo la zambe na bomboy Kata mo pepe la maladie Kata mo pepe la koufa Longo la mo pepe nyoso ya mabe ya ba blokaj Yawe la bomboy kolo Kata mo pepe yawe Kata mo pepe Longo la nyoso ya mabe Yawe na bomboy Yawe telema Silisa mo pepo yawe Yawe silisa mo pepo yo Yawe silisa mo pepo yo Yawe silisa mo pepo yo Yawe na ye na makolo na yo Yawe silisa mo pepo yo Yawe la muka Yawe la muka yawe na bomboy La muka yawe na bomboy Yawe silisa mo pepo yo Yawe na bomboy Longo la mo pepo yo Longo la mo pepo yo Longo la mo pepo yawe Longo la mo pepo yesu Longo la mo pepo yo Longo la mo pepo etelemi Yawe na bomboy kolo Kata bambonge yawe Kata bambonge yesu Yawe na ye fay na yo Yawe na ye fay na yo Yawe la muka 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 papa Yakambwe ko kikoleke la bisote Yawe zana bomboy Yawe zana bomboy Yawe zana bomboy Yawe zana bomboy Yawe la muka Yawe la muka Yawe la muka Yawe la muka Yawe tobele liyo La muka yawe na bomboy La muka libanga na talo La muka papa La muka yesu La muka tala mokili La muka nzambe Yawe tala biso Tozali koluka yo butu Tozali kobele lo la butu Yawe na bomboy Yawe sengyo la muka To sengyo la muka To sengyo la muka To sengyo la muka Yesu Kristu To sengyo la muka La muka papa La muka yawe La muka yesu La muka papa Yawe la muka Telemisa mu pepo Telemisa mu pepo Telemisa mu pepo Telemisa mu pepo Yawe la muka La muka nzambe La muka yesu La muka papa Yawe tobele liyo Yawe la muka Kata mu pepo yawe Kata bambongi oyo Ma problemo ezali koteleme la bana na yo Bambongi ya ma probleme telemi Liboso la bana na yo yawe Yawe la muka Yawe la muka yesu kristu Yawe la muka nzambe na bomboy Yawe la muka Yawe la muka likono na bana na yo Yawe la muka papa La muka nzambe na bomboy Eh yawe Longo la mo pepo yawe Yawe la muka papa Yawe la muka Obongwa mite nzambe na bomboy Obongwa mite di banka na talo Toye kola musa yo Toye kola musa yo Toye kola musa yo Toye kola musa yo nzambe Toye kola musa yo yawe La muka papa La muka yesu La muka papa
lamuka yawe lamuka Yesu Kristu lamuko kata mupepo longola mupepo kola bala na yo longola bambongo Mbonge na bitumba, basharete bitumbe bukana, basharete bitumbe bukana, yawe na bomoy, Yesu Kristu, yawe na bomoy, ete otelema, otelema pona banana yo, Yesu, Yesu Kristu, la muka nzambe na bomoy, la muka likolo na banana yo, la muka yawe na bomoy, longo la basinge kangi banana yo, longo la basinge kangi banana yo, longo la basinga yawe na bomoy. Yesu Kristu, longo la bambonge, la muka papa, la muka Yesu Kristu, la muka nzambe na bomoy, la muka o visite biso, Yahweh, la muka Yahweh na bomoy, longo la monili Yahweh, longo la monili la muka, tani sapole na yo, oh Yesu Kristu, oh Yahweh na bomoy, la muka nzambe na bomoy. La muka libanga la talo, la muka Yahweh, la muka Yahweh, la muka Yahweh, la muka Yesu, la muka Yahweh na bomoy, la muka Yahweh, la muka, la muka kata mupepo, olongo la mupepo nzambe na bomoy, olongo la mupepo telemi, olongo la mupepo, Yesu Kristu la muka, ndeko la musa nzambe, kolemba kola musa nzambe te, la musa nzambe, akata mupepe na ndaku na yo. Bambonge ba maladi, kole la ezali kole isayo, ezali bambonge, kende ko kata mupepe, kende ko isa nzamba kata mupepe. Ye mutu azana makoki, yako tia stop pe salami stop, to kende ko priye na kombo na Yesu, Yahweh na bomoy, kende ko kata mupepe, longo la bambonge, longo la bambonge, longo la bambonge, Yahweh tia stop Yahweh, na bambonge o Yahweh. Tia stop Yahweh, na mi pepeo, na ba maladio, na ba souffranceo, Yahweh na bomoy. Akambo ko kiko leke la bana na ote, mako kiko zanga kimia te, mako kiko mitungi sate, yolo mito mitungi sate, to luka te Yahweh, Yesu Kristu, Yahweh na bomoy. Pase leke pa bana na yo, mazo luka ba lembi, Yahweh douleur eleki. Pase leki Yahweh na bomoy. Bana bazali kokende, babosi bazali kokende. Yahweh la bomoy, Yahweh la muka, Yahweh la muka, Yahweh la muka, Yahweh sini sa mupepo, Yahweh toye pa na yon sambe na bomoy, toye na makolo na yo papa, toye liboso na yon sambe na bomoy, la muka nsambe na bomoy, la muka Yesu Kristu, Yahweh, iso moko to meka ki toko kite, biso moko to salilo lenge to meki toko kite, biso moko toko kite Yahweh. Natango soye pana yo, yonde mo pes na solution, yonde mo pes na kimia, yonde mo pes na stengo, yonde mo pes na kimia. Yesu restauré, Yahweh na bomoy la muka nzambe, ota papa la biso la muka, kanisa makila na yo la muka Yahweh na bomoy, tala pasta mitema bana na yo, Yahweh mola kamitema tala badule, tala kolela Yesu Kristu. Ta la souffrance des zambe na bomoy. Yesu longola, longola yango, longola pesa kimia, esa kimia zambe na bomoy, esa kimia Yahweh na bomoy. Olomi matyo ine zambula kusu, ato ine kangamite, ola koyoka mabonde nina biso, Yahweh na muka, olomi ete loboko nezambu kusete, pona komikisa biso Yahweh na bomoy. Toza la poso mikisa biso, toza la poso kangamu pepo, toza la posa tozwa kimia, toza la posa Yahweh, toye pana yo, tokende wapi, tokende wapi Yahweh, toye pana yo Yahweh na bomoy, kata mo pepo Yesu Kristu, oh zambe na bomoy, Yesu kata mo pepo, telema Yahweh na bomoy, sinita bambongyo Yahweh, sinita bambongyo, papa Yesu Kristu. Hey Yesu Kristu, yado la banana yo, yado la banana yo. Wapi yo papa eh? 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 Wapi yo wapi
wapio papa e. Oh wapio wapio papa e. Wapio wapio papa e. Wapio wapio elombe ne tumba. Iyo wapio papa e. Wapio wapio papa e. Wapio wapio papa e. Oh wapio zambe na bomoye. Wapio wapio papa e. Wapio wapio papa e. Wapio wapio papa e. Yahweh souviens-toi de nous e. Yahweh souviens-toi de moi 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 e. Nakolela nakoyemba. Nakolela nakoyemba. Papa nanga yozali wapie. Nakoyemba nakolela. Nakoyemba na losambo. Elikya nanga yozali wapie. Papa e mbonisa yawe. Nakoyemba na losambo. Nakoyemba nakolela. Apasi nanga yozali wapie. Papa e sembola loboko. Apa e ngana tato lelonga. Nakoyemba nakolela. Nakoyemba nakolela. Nakoyemba nakolela. Nakoyemba nakolela. Hey, Yahweh oza wapi? Yahweh kata mipepe ya bana na yo. Yahweh oza wapi? Yahweh toza koyemba, toza kolela. Yahweh tozali kolukola losambo. Tozali kobelela yo. Tozali koluka yo Yahweh. Ozali wapi Yesu Kristo?